Alors vous allez comprendre que ça passait au petit milolo. Thank you. Alléluia. Je vous salue tous au nom de Jésus. Saluez ta sœur, saluez ton frère. Dis, je te salue au nom de Jésus. La Bible nous dit, il est bon et doux des frères de demeurer ensemble. C'est là où Zambazo Sopa, Mapambolinae. Amen. La gloire soit rendue à notre Dieu. Dimanche passé, last Sunday, tu as parlé sur l'église. we're talking about the church. Oh, tu as la deuxième chandelier d'or. We reached the second candlestick. La deuxième chandelier d'or, tu parlais sur l'église de Ersmine. At the second candlestick, we talked about the church of Esmir. On a toqué rapidement Apocalypse 2, verset 8. Écrit à l'ange de l'église de Ersmine, voici ce que dit celui. Voici ce que dit le premier et le dernier, celui qui est mort et qui est revenu à la vie. Je connais ta tribulation, ta pauvreté, bien que tu sois riche. Funguli yango rapidement. Let's open it quickly. Apocalypse 2, 8. Nazo sala résumé pour vraiment tout si les sasoki to kozoata ya kosilisa oyo toko tanabiso na troisième chandelier. Faut to gende rapide pour tozana makambo ebele ya ko parler sur les chandeliers. We've got so many things to talk about, so we got. Quand on parle du chandelier, c'est l'église. As we talk about the candlestick, Oui, is the tant church. bandaki na David Tolobaki, les chandeliers symbolisent l'église. We say at the start the candlestick. La Bible nous symbolize the parle church. de 7 The chandeliers, Bible is talking about the seven de candlesticks 7 périodes. and the seven Que times l'église ya Jésus est passé that na yango. the church of Jesus Christ has gone through. Alléluia. Amen. Les premières périodes, tobengaki yango église d'Éphèse. The first step was the church Église of d'Éphèse, eza église ya premier amour. Na lingi to kanga yango bien. The church of faith. L'église d'Éphèse symbolise l'église de premier amour. symbolize the church of the first love. Yango bomoni que tant Nzamba zoloba, balobi c'est que j'ai contre toi, c'est que tu as abandonné ton premier amour. That's what God is saying. Yango God tozomona against que you, la you naissance lost your tant first love. église ebandaki après la Pentecôte. As the church started after the Pentecost, Bato bazaki motivé, bato bazaki na posa ya Nzambe. people wanted God. Yango tozomona ngo na église ya Éphèse. That's what we see in the Église church of oyo Ephesus. ezalaki église moko etondisamaki na misala ya mabe, idolâtrie, This church had Corruption. many bad things, corruption. bato bayebaki Nzambe te. People didn't know God. Na kati na ville wana magie ezalaki ya In makasi. this town, there was Mais boyebi ke tango practicing Nzambe magical things. autilisaki bakouple oyo totangaki Akilas na Priscille. As we know, God has used this couple that we Église learned. ezalaki mokie babandaki koprie na ndako mais ekomaki une grande The church église. was small. They would pray in the Et house. totalaki and bato they grew. bamemaki magie na bango balivre na bango oyo ekutaki prix ya makasi And people brought their magical books et that was batumbaki expensive, yango and en they burned public. it in front of everybody. Et parce que ville wana ezalaki ville moko principal Satan bandaki kodomine na ville wana. And this town was dominated by Yango soko ke na demons. Éphésiens livre épître d'Éphésiens livre ya Éphésiens That's why when you go to na read 6 Ephes- bazoloba Paul azokexpliquer alobi que si nous marchons azokoloba que nous luttons contre les dominations, les principautés, That's what les Paul autorités, saying. les esprits méchants dans les lieux célestes. And we fight Et ezalaki against na all ville those wana bad spirits. apôtre Paul abandaki That was koexpliquer in makambo this wana town. parce que bato bazalaki na magie, bazalaki na misala ya mabe na ville wana. And he said it because people were practicing magical stuff in Mais this town kombo ya ville Éphèse elingi koloba désir nde But the toyokaki town tolobelaki biso. of Ephesus. Mais église Zion. wana ezo symboliser premier amour. And this church symbolized the first love. Yango Nzambe tanga zo reprocher bango lobi c'est que j'ai contre toi c'est que tu as abandonné ton premier amour. That's why God rebuked them, saying that you Si qu'on a lost your deuxième first love. chandelier où ils ont symbolisé deuxième église. And the second candlestick symbolized the second church. Tomoni Ersmine. And we talk about Ah Exmir. bazolo bana biso. Here by saying, Nakolinga nazonga susu na auto zwa kite parce que ezwanga sultan na I don't want to go back to what we pour talked about, permettre. but I want to finish this. Mais tozongi na livre na biso eza capital. And we go back to our Na most important book. Apocalypse 2 verset 8.
Apocalypse 12. Écrit à l'ange de l'église de Ersmine. Vous faites tant s'il vous plaît. Apocalypse chapitre 2 verset 8. Écrit à l'ange de l'église d'Esmine, voici ce que dit le premier et le dernier, celui qui était mort et qui est revenu à la vie. On va parler de ça, Jésus est celui qui était mort et il est revenu à la vie. C'est Jésus-Christ. The one who died and came back to life. Dans chaque église, and you see that in every church, bazo parler na Jésus na début wana. They're talking about Jesus Christ at the start. Na début bazo parler na Jésus. They talk about Jesus Mais Christ. bazo loba na biso balobi. But here they're saying, balobi awa voici celui voici ce que dit le premier et le dernier. There is that's what Jésus to benga ga yaza evangeli pas za suka za l'alpha za omega. Jesus Christ, we call him the first and the last. Alpha l'omega. Aza evangeli pas za suka. The start and the end. Balobi voici ce que dit le premier et le dernier. They say that is celui qui était mort et il est revenu à la vie. C'est Jésus qui It is Jesus Christ that died and came back to life. Dans chaque église, at every church is, tant position aspect à Jésus. As we read it, they talk about Jesus Christ. Chaque fois na début na première passage bazo parler Jésus a salanini. They talk about Jesus Christ. Un jour, on appelle ça sur syllabus, on a vu Jésus, Jésus. I talk about Jesus Christ. Le premier né, il est le commencement, il est la fin, il est l'alpha, il est oméga, et ça va combattre. Il y a Jésus aussi à te commissaire. Jesus Christ as we praise him. At verse 9, je connais ta tribulation et ta pauvreté, bien que tu sois riche. Et Jésus asoloba na église oyo. Alors je connais ta tribulation. I know your tribulation. Je connais ta pauvreté. I know your poorness. Mais bien sûr que tu n'es pas pauvre. Even though you're not poor. Église oyo. This church ya of Esmine ezalaki église moko was a church ezalaki na ba persécution. Through persecution. Oh, c'est très important pour kanga. What is important for you to Ersmine est l'église il y a persécution. Ersmine is a church of persecution. Église il y a souffrance. Of suffering. Église il y a martyr. Of martyrs. Église oh il y a Ersmine est l'église les gars qui na souffrance. Went through suffering. Babane ko nyokola ba chrétien. Babane ko kanga ba chrétien. Babane ko tcha bango na prison. Bazaki ko boma bango. Mais balingaki Nzambe. But they keep tied to their God. Balingaki Nzambe. Au fur et à mesure bazo nyokola bango, au fur et à mesure bazo linga Nzambe. Au fur et à mesure bazo kanga bango, bazo tcha bango na prison, au fur et à mesure kuna na prison bazo kumisa Nzambe. Ezaki église moko yango moni Nzambe bazo loba je connais ta tribulation. I know your tribulation. Je connais balobi awa je connais ta pauvreté. I know your poorness. Basangaki ba bien matériel. They didn't have belongings. Basangaki ba bien matériel. Mais kati na bango basaki na ba bien spirituel. But in them they have kati na bango basaki na kobanga Nzambe kati na bango. Kati na bango basaki na la crainte de Dieu. They had the fear of God. Kati na bango basaki na vie à sainteté. The holiness. Kati na bango basaki na vie à sanctification. The holiness. Mais na kotala bango boye. Église yango gouvernement zo combattre bango. Église yango bazokanga bango bazocha bango na prison. Mais église yango balingaki Nzambe. But they love na kati église Nzamba, l'église nyonso Nzamba zo reprocher bango. In all the church God. Bomoni l'église à liboso ya Éphèse. Nzamba lobi c'est que j'ai contre toi. Et ça reproche Nzamba sali bango. C'est que tu as abandonné ton premier amour. Quelque part Nzamba zo loba repens-toi et pratiquer ton premier amour. Donc on a ba église nyonso Nzamba zo ko reprocher chaque église. Mais l'église on Nzamba reprocher bango te. Na église on Nzamba encourager bango ba demeurer fidèle. God encourage them to keep tight. Pour bazalaki une église physiquement pauvre mais spirituellement riche. Parce que la richesse ce n'est pas matériel, la richesse est spirituelle. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Je connais ta tribulation et ta pauvreté. I know your tribulation. Bien que tu sois riche. Even though you're rich. Et après les calomnies de la part de ceux qui se disent juifs et qui ne le sont pas. But they are. Est-ce que tu n'as pas joué? Are we there? I want to explain this passage, then I'll talk about later. I want to explain what it is here. Balobi awa, les calomnies de la part de ceux qui se disent juifs et qui ne le sont pas. Who call themselves Jewish, but mais they aren't. Ceux qui sont,
une synagogue de qui? But they are a temple of Satan. What that means? Calomnie, kofinga ya batu musu bazobengama ba juif. The calumnies of other people that call themselves Jewish. Mais qui ne le sont pas. But they aren't. Calomnie na batu musu bazoloba baza ba chrétien. They call themselves. Mais soit disons ba chrétien mais baza penza ba chrétien te. Christians. Ngape na yebi Yesu ngape na sambelaka. Mais au fond kuna baza na synagogue ya ki? The temple of Satan's. Yango moni mutu aza penza na nzambo asambelaka na kati ya bosolo. Sometimes they fight them. They fight them by Christians. The other people, you see that he's against you. He called himself Christian, but he's against you because you're Christian. If many times they've got problems, batu mingi soki toza na problème ya division. Many people are divided. Ba division mingi ebandaka pe na makambo ya nzambe. Many divisions. Omona biso tosambelaka na gauche. Na bato basambelaka na droite toyokanaka na bango te. Tokoyokana te mpo na nini? They don't trust it as they mutu mosusu omona together. Comme ye aza pasteur na yo te. Même omoni na nzela kopesa mbote te. You won't greet him on the street. Ngana zala boye zala pasteur mosusu omona bena ebi aza ser mais comme asambelaka ata moni ngana nzela kara même tokutani boye. They don't greet me. Donc bazoloba awa. Here the saying, les calomnies de la part de ceux qui se disent juifs. Calomnies. Ba juifs c'était bango bango mona kenzamba za bango. Ba juifs bango bango mona bango basa ba peuple choisi. Mais au fond kuna nzamba bazoloba qui se disent juifs mais qui ne le sont pas. Call themselves Jewish but they aren't. Ngana ibisa biso bana na nzamba. Some people. Nga soko zo respecter nga pasteur te. If you don't respect me, soko zo respecter nga respecter même pasteur mususu. If you respect me, okutani na nzela si sajo pese mbote pese mbote. If you soki chrétien moko boye botosambelaka na ete bokuta na nzela pese mbote. Another Christian that doesn't pray, greet him. Soki ndeko moko boye asambelaka quelque part bokutani na pese mbote. Yesu ntango akoya kozwa église ya biso te. Akoya kozwa bato nyonso baza né de nouveau oyo bazotambola na kobanga nzambe. Mais lelo ekoma ono biso toza bato boye na bato wana toyokanaka te mama toza wapi. Such church, but they don't get along with other churches. Les calomnies de la part de ceux qui sont juifs, mais qui ne le sont pas. Mais ceux qui sont une synagogue de Satan, l'opposition dans l'église, opposition, c'était des sacrificateurs, bateau, bazo sambela, bakomi kotele melakaka, bateau pe bazo sambela. People pray against other people. Église oyo attaque moi na nzambe, na lobaka na biso, na lobaka yango. Nalobaka ngo butupe moi ndenge toza a the way we so biso to organiser conférence if we organize to go tinda ba reflect na biso gauche à droite bato ba ko participer na conférence et ni ko lobateka bato be na conférence na biso baza obligé batika na biso non doesn't mean that people that come après conférence baso ngana ba église oyo ya bango parce que quelque part so otangi na Bible Bible ezoloba na biso na Jean chapitre si je me trompe pas 15 verset 16 ou bien Jean 16 pour que na passage wana on zamba zoloba ce n'est pas vous qui m'avez choisi ezaba Jean 15 16 ou bien Jean 16 15 ba verset le kimingi na mutu pour que na passage ce n'est pas vous qui m'avez choisi. It's not you choose me. C'est moi je vous ai choisi. It's me that et je vous ai fait quoi? Établissez-vous dans une église locale. In a church, in a local church. Ce n'est pas moi le pasteur. It's not me the pastor. C'est Dieu. That's going to establish you by God. The one who touched you in your heart is God. Nzamba kosimba yo kende na église wana fanda na église wana yoka mateya wana. Ce n'est pas moi le pasteur, c'est Dieu. It's not me by Yango alobi ce n'est pas vous qui m'avez choisi, c'est moi. Je vous ai choisi et je vous ai. It's me that chose. Afin que vous sanini. So that. Pardon? So that vous portez des fruits et votre fruit fait quoi? Demeure. C'est-à-dire le Seigneur t'a établi ici. Et donc au Seigneur na mwana nzambe nyonso ayeba esika nini nzamba sali nini a établir. To know where God established you. So nzamba établir yo awa tikala na biso. Tango zomona ke no mateya oyo passer azoteya. Tango zomona ke vie na nga tango nazoya awa nzamba zo consoler nga, nzamba zo loba na nga, nzamba zo motiver nga. Non, ezesika nzamba chenga. Fanda yoka mateya ya nzambe e osala nini bota
and bear fruit. Bota mbuma pe mbuma ngesa Bear nini. fruit, and this fruit Quand on stay. est dans Galates chapitre Let's 5, come back to Galatians. Galates 5 verset 22, bazo parler na biso na ba fruit. And they talk about Bazo fruit. parler na biso conscience, bazo And parler na patience, biso amour, bazo love. parler na biso la, c'est-à-dire ba fruit wana fo All bota the yango fruit kati na is yo. supposed to Tango bear. fandi esika nzamba tie yo, ozo yoka mateya butu pe moi. Mateya wana ezo permettre yo sala nini obota ba fruit pe ba fruit wana sala nini. You to bear fruit. Bon sikoyo yo za mutu oza na gauche oza na droite oza na gauche oza na droite oza na gauche non oza oyebi esika nzamba etablir yo te oza na confusion. You're in confusion. Il faut yeba esika nzamba etablir yo okoyeba yango nini okoyeba yango na mateya bazoteya yo ke mateya oyo ntango ezobima nazotambola na kobanga nzambe mateya oyo ndenge ezobima ekomi kotindanga natika kotonga mateya oyo ndenge ezobima ezotindanga vraiment nalinga nzambe mateya oyo ndenge ezobima nzambe azoreproche nga parce que biso tokasaka nzambe fo aloba na nzambe akoki mpe koreproche yo yango nalobi na baeglise nyonso soki otangi seule l'église oyo nzambe areproche te oyo baeglise mosusu nzambe azoloba ce que j'ai contre toi ce que j'ai contre toi ce que j'ai contre toi et nzambe azoloba répands-toi et pratiquer mais l'église oyo nzambe areproche bango te mais nzambe encourage bango God is encouraged His church. c'est-à-dire so nzambe établir yo awa et reste dans la place où Dieu t'a établi soki nzambe mpe établir yo awa te luka place oyo nzambe asali nini établir ozomona mateya wana ezosunga yo omoni bapriere wana ezotinda okangama na nzambe olinga nzambe bamingi tolaka soki okomi na église moni mateya oyo nde naza na vi na ngai ya mabe me nde naokende kuna paster ondire azolobela ngai mabe ondire azotouche makambo oyo ngai nasepela kosala oyo eza au contraire ya nzambe yo nde soki ozokima nde vo ya nzambe ozokima nde mongongo na nzambe boyebi jonas ntango nzambe azoreproche ye akimakima esika akendaki akomaki porte malheur zala esika nzambe alingi yo zala même si mateya wana ezosunga yo te parce que po oza égoïste na babesoin na yo charnel babesoin na yo nzambe ntango azoreproche okangama wana parce que nalobaka na biso oyebi bamabe mosusu You know some bad things. bapéché eza na basorte ebele bapéché mosusu ezali Sin is tolongola many yango ways. facilement bapéché mosusu eza ya makila Sometimes ndenge bible elobi na biso sin péché are mosusu in eza your na kati ya blood. makila In your blood, me bapéché mosusu okotika yango some sin you can leave it. me bapéché mosusu fo obunda na yango Some eza ya sin you makila fight olingi against yango it te because in me your blood. You don't like it, but mais au it fur et stays à with mesure you. ozokaka mateya As you listen to the word of God, même oza na baerreur même oza na Even if bamanquement you go mais au fur et à errors, mesure ozokatala as you listen to the word, soki na ndako bazolamba biloko ya kitoko if they cook ozaka good na things, santé ya bien you're gonna nande have paster good so na santé ya health. kitoko même If si I teach mwana you oza well, babenga nini cochon mais Even if nini you're ill, you're very Hein? ill, you're in a Santé bad eza malamu te state eza of nini health. cochon ke soki ozolia bien If you na have ndako good oliaka food, bien eke in your tenda mouth, yo ose développer malamu you're mwana gonna ose develop développer very malamu well. mais soki ozolia bien te eke don't tinda yo eat very ozala you nani won't have good health. cochorcor santé ya la bien te ozozanga bavitamine B ozozanga bavitamine C ozozanga All bavitamine those kind of vitamins. même miliki esika miliki yomelaka mai Instead of omoni drinking bamiliki wana ezaka bavitamine ebele those milk has got many tomela yango vitamins. tala na nsima esika bakomokomona vitamine DC vitamine A C drink it. eya na bavitamine On the bottle, ebele you can oyo read me it. mikuwa na yo Any ezodevelope kind bien of vitamins. sikoyo yo ntango oye But you instead, when you come, spirituellement mpe eza bongo And spiritually, yango ni it's the na same way. Matthieu 4 babi l'homme ne vivra pas seulement du that's pain why mais de la parole la parole de Dieu c'est la nourriture man's gonna not live. siko soki oza esika ya bien ezopermettre yo yolia biloko ya malamu If you are in a good place, you're gonna have yango good siko food. atanke mwana na nzambe fo sosola esika As a nini children nzambe atie of yo God, you need to understand what siko God is bato telling mingi you. bakimaka bamessage ya boye mpo azotala vi na ye eza na harmonie te na mateyo bazotia wana parce que ye aza na makambo na ye moko Because you want to keep all these bad things. aza na makambo na ye moko asalaka He's got many bad things makambo wana that he peut-être does. nzambe asepelaka nango te Those bad behaviors ntango that azoya na God église has low. mateyo ezobima As you come to azozala the church, reproche you listen to the word. akolinga akende esika It's oyo aza you. à l'aise You want to go somewhere. mateyo ezotouche te When Tala, he's mama free, he can papa do whatever nde he wants. tozoyaka na église toyaka Brother, mpo my nzambe sister, alobela you come biso to chaque church. jour You want to listen to the parce word que of God quelque every part day.
Because toza na somewhere bamanquement we've got error. nzambe fo alobaka na biso And God wants to talk okokota to te you. na église bokoti oyoki You pete don't want to come to the C'est church que je and vous dis come la vérité. without listening to the ele word of baeglise God. mosusu I want to nga tell you paster the na truth. koti na bimi me nazwi eloko te I've went to some churches I go and nga paster get na koti something na église new. paster abandi koteya As a pastor, ateya I na go ngla there ateya na langue and me read na and listen to the bimi word of God in whatever language, and I go out and ask myself, whatever I listen okokola to, ndeni na molimo how am I gonna go otambola na kobanga nzambe grow up ndeni na in molimo the parce spirit? que même nga moteyi na Even me, comprendre as te a paster pastor, I ateyi didn't understand what apesi pastor verset is. mosusu abandi koloba nde makambo mosusu And talk about other ti things, pasilisi and until the end, okokende wana you're gonna be going 6 ans there. okozala After 6 okozala nini years, okozala na problème ya bavitamine ebele you're gonna be missing vitamins. alleluya Amen. ngai Me, enseigné ya liloba nzambe as a teacher, nazoteya liloba na nzambe I'm teaching. mutu soki opesi teme na opesi ka verset na yebi likambo nini olingi oloba If you give a verse, okoloba I know bototanga na what Jean you chapitre 10 verset You eza na wanna- mémoire if na you nga na give bibo a paster verse, alingi I aloba know nini it. nayebi I've bosiko got my mutu memory. opesi And I know passage you're gonna talk. olobeli mpe makambo oyo opesi passage te As you give a esika wana bato passage, bazokende you're talking about other things. bato bazokendaka wana Many people go there, okokola na molimo te but you won't grow up in okokola the na molimo te spiritual. mpo nga kutu enseignant nazo As me, kokomprendre as te a bongo teacher, sikoyo I can't yo understand the débutant things. yo But okokola you, te newcomer, what are you donc going c'est to do? très important na mwana nzambe nyonso Very important for ososola every esika nini nzambe children of God atie to yo know mpo where bapesa yo God is biloko ya taking kitoko you. mpo eede yo that na you can croissement na yo have food spirituel And grow in spiritual. linga azala meme esika oyo nzambe azoreproche ezaka mpo na bien na yo For you to be somewhere God is rebuking you. mpo lelo soki oresiste lobi oresiste lobi oresiste lobi wana kosala nini Today or tomorrow, but Oh, changer. tomorrow you're gonna change. mais soki ozokima But if you go olingi okende away, kofanda esika oyo liloba You wanna ezozala go na efete somewhere ekeboma yo that you ozala know esika very oyo well. lelo mpenza abate yo mpenza omoni you nganga need to be somewhere when they teach mpona you. batelaka You monoko oyo realize Ah, that you need monoko to oyo keep vraiment your- mateya lelo your mouth. pasta vraiment ndiramonaki nga So nzambe you moto know alobi na that God has rebuked you. elobi okomi tomorrow, diable azalaka malo omona ozwi décision nga na bando kotonga su te gonna na ndo kotonga te take the decision omona kaka ba to change. mutu mo mpe abengi yo And alandaka nini next time someone calls you, esika bokendaki kuna na chef you start talking about where you went last siko time. azoloba news oyo yekekelekei na Let's go out the chef news is, sikoyo alingi sikoyo ayoka mpona wants yo you to confirm yo mpe sikoyo omona nga deja nazoki And na then nga you décision start talking. nabatela monoko na nga and you think after the decision to keep my mouth. oyaki te You didn't listen. yesu azopesa There moko and fleshe that. So siko you just azozela yo nde sikoyo start going. obimisa So he's waiting for you to bring out. kaka bosiko oza sage olobi If you mais na never, makambo nyonso kaka fo tokomisa na biso nzambe you're mpo gonna nzambe say aza in nzambe ya everywhere you bolingo need to vraiment praise toute God. chose God is okateli the ye God of wana glory. You just stop mais it sikoyo there. soki okokaka te oyoka yo mpe okoti na If masolo you can't contain apres olobi yourself, o nzambe elimbisanga you get munoko there. oyo Later you're gonna mais say, ntango God soki oyokaka forgive me. mateya bando kotindaka But yo because yango you nalobaka listen to the word of liloba God, nzambe the ebatelaka word of bato God can keep liloba you, oyo can ebatelaka protect you. This soki ozotambola seno liloba na if nzambe you ebatela yo go the way this word is talking to napesaka you, biso it's gonna exemple protect you. na ozonga na mateya I give you napesaka exemple examples. ngai naye na france I went to naye kokuta France. bagene ya génération na nga I found people of my age. kala eza so plus de 17 ans passé Is about 70 years na late 95 before. naye na france wana 1995, nakokuta bana I wish ya friends- mobali ya tanti na nga baleki nde balaki wana I met these people bazokende babwate de nuit kozonga tout going ça to clubbing and na stuff début comme nazalaki isolé because I didn't na have any bazalaki friends. importé bon namoni natika na I ndako did- mwa te I was tozokende carried. mais baplace wana nazokende akomi ke non eza place na ngai te eza What's boring these places? parce que bokende 22 heures fo because bozonga 4 heures ya ntongo This place wasn't mine. eza boring esika bokokende I found na it butolo boring. batelemi temi libanda tout ça Staying outside. soki balongwe koto tokoti so na kar toke koto nauti nanga afrika ere mona omona bashene ya 22 ans 23 ans mais bana na bakar I came from Africa. I've seen those people with mais naye cars. komeka na biti oyo eza vi na ngai te As I tried to, Now, I no, tika na nga na understood that ndako. this wasn't my ntango life. nazotikala na ndako As I stay in mobali ya the tanti house, na nga tomboki oyo ndenge nini bakamarade na yo The husband must- okolanda bango auntie tozotikala kaka na was ndako angry. naotikala na ndako naotanga na nga bible to I was natangi reading badevoir the na nga makambo na nga Bible, I was classe doing my homework parce que nalaki mpe na problème because I had a problem. na niveau ya classe omoni nauti High school. afrique na ye na I makambo na came nga from afrique Africa. sikoyo
ngako na yaki tena kotanga babi ono ndengo ya fo I banda didn't classe come to study, but they asked me to et tant na study. bandi classe façon na As I started bango studying, o ya français na bango il the way faut qu'on a they catch bango teaching, I needed et to puis catch nga them. na moi en retard na It début was for me mais na ko se motiver trouble. et na ko I travailler motivated dire ne na myself catch and I bango worked hard Mais- to catch them. et pour na travail et singa nga discipline For me to work hard. bango I- bazosaka na nga I- nazotanga While parce que they monike were kuna going elaki out teke prof clubbing, akoma na I tableau had non to study. prof aye azoloba il faut The kokoma teacher will come and prof talk, aye alobi bino bozokomaka and siko komona yo ozokoma bango bana rapidité langue na bango siko ezosengaki ngai siko mpe fona adapte na bango For me to adapt- esengaki nga I discipline needed to have this eloko nini to discipline ekoleka myself. bagarçon wana bacousin na nga These wana young people, my cousins, basali concert moko ya monene na ville wana they organized babengisi a bamusicien concert. bauti paris baye bamusicien ya rap They call all those musicians. bamusicien ntango baye Those musicians. na jour ya concert On the day of nga concert, nafandi na chambre nazotanga I was in mobali ya my tante ya koti bedroom reading. uno yo pourkozawa The husband, my bandi auntie kogangela nga na came niveau and moko nayebi te diable akotelaki ye mpo basala mission na bango nga nafandi na nga and I alobi stayed apres abimi there. akei He akangi talked porte ake na and ye closed the door. Went nzoka na nuit wana and those bachaine wana bazalaki ya ba 22 ans 21 ans 23 ans tout ça the same age as me. bakozala ta 6 They were about 6. soki baye mona oteya bango bazoseka If they omoni come bano and bakoli na teach poto them, bazoseka they mpe can ndo laugh at them. nga nazobisa bakotala bino bozoseka nga I just nga na tell bino them, tona biso génération moko You me nga na laugh at me, comprendre it's ke just the same, but nzela I nga na poni feel eza good the way par rapport a I've nzela na chosen bino is omona better than your bazoseka way. tout ça babimi And me na bandeki kosala part na nga But I was likambo nini doing my ekoleka part. concert What wana happened? ndenge elekaki as this concert went, ezalaki na fille moko azalaki ne prostitue lady that was a prostitute. bango nyonso sisi wana All the 6, soki mpe baviolaki ye soki mpe basalaki nini nayebi te me likambo yango yoki kobima ke baviolaki fille wana but people say they raped. fille wana alobi ke baviolaki bango nyonso Lady sisi said o nzambe they aza malamu raped them. bakomi kolokota bango And they start moko picking na them moko up, moko each after kuze na nga each mpenza one. baye kokange mpenza na misu na nga My nga cousin, nauti classe nazokota as I was bapolisier baye na coming vande from na ye school, na those police people, baye kofuye chambre o nzambe nga nazalaki sa mokanda nabwakaki kutu meme kobwaka te didn't have passport. ezalaki wana nazofanda I've never been to sikoyo the Home bazolingana nini nako kofanda I na was poto just getting ready to bongo go siko to the soki home nazalaki office. cité parmi bana If I wana was among them, nalingaki nabeta 5 ans de prison I would have 5 ans spent yuke 5 elaka bien years po 5 ans yuke bakontaka in the nuit prison. et jour mais India, 5 ans en UK, France they bakontaka count 9. 5 ans ya 5 ans but in French they just only count the days. obike babandi kolokota bango moko bango They nyonso start sisi. picking them bakangi each bango babeta after each one. 5 ans They ya spent full 5 na kati ya years, prison full 5 years in the prison. e sikoyo cousin wana cousin na nga oyo asasaki miziki wana ye mpe azalaki Now yaya na organized bango the nyonso cousins, alembi na He was the prison oldest. oyo bazongisa na afrique he stay in the prison, was tired. He wanted nani o to oncle go na back nga to na mobali ya Africa. tante alobi kozonga te soki ozongi nani oyo akozongi susu na poto betaka ya 5 ans bongo sikoyo ngai un pauvre bato oyo nauti nanga afrique na ye sika soki nazalaki cité na kati na ba parce que soki nazalaki kaka na kati ya groupe wana kombo na ngai lingi ozala cité etango lingi ozala cité balingi bayeba nini oyo na ngai na séjour na nga elingo ntina oyo ayaka afandaka illégal tout ça ntango nakobeta 5 ans mbala moko avion afrique ekoma nini bandoki ezalaki bandoki te ndenge namonaki kotambola na nzambe kobanga nzambe esali nini ebateli ngai yango nabake selon nde namonaka soki okangami na nzambe ekeparni yo na bamakambo ebele ekeparni yo na bamakambo ebele badanger ebele yango mwana nzambe elinga kotambola na kobanga nzambe meme bato bazoseka yo bato bazomona yo lekeli mekeba liloba na nzambe ebatelaka parce que so nabaki bona komi na ngai na ndako ya tanti na ngai yaka na yo ndenge yo olingi lia na yo biloko ndenge olingi sadi nauti afrique na ye ezolekelanga moni biso oza na poto ya sava peut-être oza mais soki outi afrique okomona ngo sadi bima azonga ndenge olingi oye na afriko bayau bayokot un jour moni bisangana nazalaki na nzala soki secteur nafungula secteur ya mobimba ya afrique soko fungula secteur oyoka kuna bato batie yo mwa miswe secteur ya mobimba nalie nga mona kale nape minano nakokota biloko
So I started looking at this food. sikoyo natuli tanti na bomba bibwaka ngabonakela pubela bitena sonisa onalo to throw it away. But I couldn't throw it away because I went from tika Africa. biso tomesana We used. na bomba obomi lelo I was thinking, lobi pesa kozambe secteur musu eza wala fungula lia keep it. siko ba yogutu wana yesu nako kuna tanta somba ba pombe ba pombe na Afrique to nomona ngoka na victoire bonta musoka na mai siko na mundi ngo wala kabi ekolo patika tomesani déjà na poto siko muta Afrique tuna muta Afrique sikaye oye biso complexe wana kozana nango. I'm gonna tell you about Africa. Siko soki nazalaki importe na makambo wana nalingaka anasuka nalingaki nazonga nde na Afrika lokola natambolaka na nzambe nanga nzambe asala nini abatelinga yango nabike liloba na nzambe esaka nini ebatelaka amen zala esika bazoteyo liloba na nzambe solo mpo ete yo okola na molimo mpe esala nini ebatela yo yango bato baza na nzambe oyo bazopratike liloba na nzambe surtout soki baza bagene bazalaka na fiche ya malamu omona mwana mwasi okola na yo bien mpe nzambe akosunga yo obala ke okende na gauche kuna te oke kuna ozalaki na kopo oyo ozongi na kopo siko nana kobala yo yo ozomona yango no te nani akobala yo mais soko okoli na yo bien bamibali mpe batalaka mwana azokola bien yo ozoyeba te mwana azokola bien mwana ocomprendre te okomika na ba 22 ans 23 ans baye deja kobala yo mutu mpo akopusa na akoya na baje te akoya bali atie yo na ndako esili. To take you in marriage. Amen. Amen. Mais ma camarade ya classe baba na koyebisa te. Yo zole bifuza na ba girlfriend, bifuza na ba boyfriend te. Biso bana nzambe bongo te. Biso bana nzambe to tambola ka selon liloba na nzambe. God, this is not the word. Tambola ndi nzambe azolinga yo. Chaque chose a son temps et comme on attend ngo yo kobala. Et batu bakoya na mariage na yo. Batu bakoloba ke nzambe no sa nzambe munene nzambe asalaka. Praise your God. Mais ce qu'on a importé, on comprend surtout quand on a besoin de Nzambe. Ok, des gars comme Megabo, yon n'aime pas Kangama. Omega Gabo, comme il a dit, ça vient à haute mais Omega Gabo, ok. C'est très important. Tant qu'on a Nzambe, chaque chose, alléluia. Just keep tight to God. Les calomnies de la part de ceux qui se disent juifs, mais qui ne le sont pas. All those calumnies that I'm talking about is opposition mususu eyaka na bato ka basambela église ko bazotambola na kobanga nzambe mais ekomi na bakalomnie ya bato mususu disons ba chrétien mais balobi kuna ba chrétien yango baza na nini na synagogue ya banani ya bade they are a temple of Satan. Parce que nga pasteur ndi nazawa because me as a pastor I'm going to teach people pour respecter ba chrétien mususu pour respecter ba église mususu pour respecter ba pasteur mususu other pastors. Et ça kaka ngai te munaza vrai pasteur il y a aussi d'autres pasteurs qui sont des vrais pasteurs et ça aussi na ba église mususu ça ba vraie église other churches that is good churches. Et là nous senga na yo na mwana otala na ngina lobelo ko mususu I want to say something. Ba église nyonso eza ya kokende te or any other church is not a church na contredire makambo na lobi liboso te I'm just eza kaka na même idée said before. Église folingo yeba doctrine nini église wana you need to understand what kind of doctrine in a peut-être church. ba invité yo Maybe they've invited you. Boli misanga na za ate pona critiquer église ba I don't want to parce que criticize ça other biloko churches, suki na lobi yango but there is something that mutu soko saisir nga bientôt ka savoir dire naza mais naza quartier naza bible lobi que nzamba établi biso comme ba sentinelle but the Bible says na acte des apôtres ba dit que prenez soin des brebis du Seigneur oui puis passage wana ezala ka na acte des apôtres 20-26 et c'est quand ça dit que na sebino lokola ba sentinelle que le Saint-Esprit vous a établi sentinelle comme évêque naza sentinelle soka moni danger asaka nini alobaka ngande naza awa nakoyebisa bana na nzambe église eza bien église eza mabe église eza mabe église na doctrine eza enseignement au bazoteya wana the teaching that they teaching. oyebi you know nazo préparer mateya moko I'm preparing some preaching. nakoteya biso les sectes I'm mikolo going to ezoya preach nakoteya about biso les sects. sectes na secte nakoparler de l'église I'm be talking about churches. pour le moment nazo koétudier For now, I'm just studying ba témoins de Jéhovah the témoins de Jéhovah churches. babenga bango nini Jehovah Witness. Thank you.
nazo étudier bang na ba livre I'm ba just témoin de studying them. Jéhovah. I've got the books Il y a français nazo ko of tanga French. chaque jour I'm na just tanga studying them. ba livre I'm de just témoin de reading Jéhovah. them. Na yebi malamu na bango. I've known the Et si bad quand il things, s'est the dit good enseignement things. oh tout le monde que toza tendance moko. All Na this- enseignement all ni this- esika bango the ba teaching déconner. that go- We've got the same way. Esika And the bango ba teachings, bibi. they've gone away. Bango bazondima Jésus, They believe in Jesus. bazondima Jésus. They believe in Mais ba Jesus. ndenge bazondima Jésus. But they've got away. They Bazondima believe Jésus in en Jesus. tant que nzambe te. They believe in Jesus now in the same way as God. Babi aza nzambe te. They say that He's not God. Oh kozongisa bato makila. Bango bandimaka yango te. To give, Soko sili makila na give nzoto. people blood. Soko If okufa you kutu miss kufa. blood, Ke bazongisa makila mususu. they can let you die instead of giving you blood. C'est-à-dire of nazo someone komona ba else. point ebele, nazo tanga ba témoin de Jéhovah. There is faith. Esika ninga nazo mona bango baza wrong. They are thinking wrong. Siko soki nalobi na parler sur ba secte. So Na if expliquer I wanna biso talk secte about ligolo sects, wani. Na I'm gonna expliquer be ba secte eza nini. defending all those kind of sects. Naza contre l'église moko te mais nazo I'm ko not against any éclaircir, other church, ko éclaircir but bana na Nzambe. I want you to Bible dit mon understand, peuple périt par faute Because the Bible de connaissance. says people are dying because of Yo siko sambela knowing. bazo te doctrine na bien. Yesu Masiya aza Seigneur. Yesu They Masiya aza teaching Dieu. you Yesu Masiya. all good teaching Yo about ke Jesus. l'église So mususu. instead of Frère wana lobi batie This bango brother na is saying- bébé ya muke 90 démons. baby at 90 demons. Est-ce que vous voyez que plus de 5000 démons bakofana na nzoto ya mutu? Do you know more than Boyebi 5,000 histoire ya demons mutu azalaka na say légion. in a man? Batuni boza légion Know the elingi loba spirit of plusieurs. The men that Ntango Yesu alobi had the legion of them. boza combien balobi toza légion. As the Bible- as Na God- barome ntango Jesus bazotilize asked légion eza terme batilisaka na many armée. of them, they said- Ntango balobi légion ya basoldat as they bakontaka said, 5000 soldats. they talk about 5,000 soldiers. Ntango bazoutilize eza mo moko batilisaka yango na armée. Légion ya basoldat eza 5000. A legion of soldiers is 5,000 Ntango bademo soldiers. bazoloba toza légion c'est-à-dire baza ebele epreuve eza ndenge nini. Ntango babenganaki bango bazalaki bakende kokota wapi? Bangulu wana bazalaki combien? They went Ah, na te ya bino yango te. full. Bazalaka 2000. Oh, bazalaka 2000. Oh, na te ya déjà yango te. They went to Na te ya bino mateya moko boke, demo mutu wana amonaka Jésus na musika. preach for a long time ago. Na baka ifo tokanga baporte mpo bademo nde balobaka tinda biso na bangulu. Bademo bamonaka na bangulu wana porte akofungwama. Mateya mona teyaka biso Those yango. demons sees open door to spoke. Bademo balobi tinda biso na bangulu mpo bademo bamonaki na bangulu wana porte eza nini ya kofungwama. Because they saw the C'est-à-dire na libala no mpe ntango boswanaka na papa kobunda kotonga kofinga porte ozofungula sikoyo baesprit ya bato bazotambola quelque part soki eyome ye bakoya kokɔta na porte eza they kofungwama. can go away and come to the open door. Tala moto azalaka na 2000 ngulu azosa business ya monene. This 2000 ngulu awa bakoka te 2,000 na église oyo bakoka te 2000. this church, they won't fit. Soki 2000 ngulu babimi ti na balabala bakobima bakotambola. If Soko there za na is 2000 ngulu 2,000 folk here, business ya monene. it's going to be a good Bon business. sikoyo tala moto azosala business mais baporte eza Think about kofungwama. it. It was Azosala bafere mais baporte eza kofungwama. Yes, this door. Yo ozomona yango eza kofungwama te mais bademo bazomona baporte eza This kofungwama. demon can see his door was open, Yango ifo tokangaka baporte. so that you have to close doors. Demo bazalaka na nzoto na ye. Had more than Parce que 2,000. ntango bake kokɔta na bangulu wana 2000 ngulu bakodinda na mai bakufa. So 2,000 Yango went oyoki na baeglise mosusu baliaka ngulu te. just like folk. Alléluia. Amen. Bangulu wana badindaka bakufaka. Bangulu mosusu bazalaka na bango bien. To water Alléluia. and died. Oh balobi badindaka na mai bakufaka te. They say they went to Po siko nga na kolia ngulu te mpona nini? Vianda kitoko. it. Ah bato baliaka ngulu te wana problème mponga na kobeta ko pesa po. I'm gonna eat it. Po wana badindaka na mai bazalaka nini? Die Bakufaka. in water. Soki ezalaka bangulu ya mese X mais ya mese B ezalaka nango bien. Ya mese C ezalaka nango bien. Oyo nde ya X nde mutu afungulaka baporti bangulu bazalaka nini bakotaka kuna boyo oyo opekisanga na lia ngulu ya mese B na C te mpona nini Of being okoma kopesa raison ya X nde te oyo ya X badindaka na mai bible esaka nini folk bakufaka. went to the water and died. Alléluia. Amen. Tozongi yango tozoloba awa. Les calomnies de ceux qui se disent frères mais qui ne le sont plus, That's qui what ne we're le sont talking pas. about, the calumny of Mais au those bazar la people that call synagogue des themselves Jews, démons. Les they gens de are. l'église nous c'est la synagogue des temple of démons. demons. They are Soit disant other bah churches frère, are soit temple of disant demons. na ebi sibiso. Église faut linga oye ba doctrine.
Mais ce que l'église doit avoir une doctrine. You need to know the Moko, bâtir Jésus, Seigneur, Saint-Esprit, guérison, miracle, bâtir. Oh, Monique, non, ils sont dans une vraie église. Oh, bah ça, les conférences, Keneko, assister, soutenir, Moussala Nanzambe, et ça dans Londres, et ça dans la province. Mais ceux qui, au Monique, non. Ceux qui vont inviter une église, Linga, oh, banano, doctrine, yonde Linga, oh, what kind of teaching they've go. Ngana tei awa na lobby en général. Wezo senga na yo, yaya na yo mo invité yo. Lingo ye ba doctrine. Bon, monsieur ça la peut-être OK, OK kaka na curiosité mais ça la prida cause on emporter OK babiloko ba tie wana yo polier. OK kuna bazo imposer ba mabako yo OK ba imposer yo keba. Okozwa 90. Pray for people and you go there. Bon 90 sur la ba bime. Et balaga pasi. Give you demons. Amen. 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 Toujours continuer l'enseignement na biso. We're going forward. Tout continuer dans verset 10. Ne crains pas. Frère Ginotan nga 10 balobini. Tout ça dans Apocalypse on a 10. N'expliquer de tout que na pas passage mususu. Dans Apocalypse chapitre 2 verset 10 balobini. Apocalypse chapitre 2 verset 10. Ne crains pas ce que tu vas souffrir. Voici le diable jettera quelques-uns de vous en prison afin que vous soyez éprouvés et vous aurez une tribulation de 10 jours. Sois fidèle jusqu'à la mort. Ne crains pas de ce que tu vas souffrir. C'est-à-dire, au Seigneur, dans l'église, dans les chrétiens, bon bangate, bon souffrance. You go through suffering. Biso kasaka mutu soka na souffrance, nzamba rejeté non. Sometimes you think that suffering that God is. Et ça symbole, il y a l'église où il y a Ersmi. Job, et ça symbole, il y a l'église où il y a Ersmi. Job is a symbole. Job a un problème, une tribulation. Mais quand il a Job, il était un homme intègre. C'est-à-dire Job, a une valeur. On zambazo sepela nango. Azalaki na ba critère. On zambazo sepela nango. Ba critère on zambazo benga que cette église est une église riche. That's what God says. This church is a rich church. Est-ce que ndongo zaboye ozana ba critère on zambazo lo boza riche? Do you have those criteria that God can say that you rich? Ndongo zawana na vie na ozana ba critère. Et ça ba critère physique té. La Bible nous dit Dieu ne regarde pas à ce qui frappe le yeux, mais Dieu regarde. Les autres comment on bongisa bandako. Nandako na cha miroir. Ya soki et comment na ba kombo. Mususu ya DJ, musiboli misanga na tangi kombo. Mususu ya yosu ya Versace, mususu ya Brade. C'est pas mauvais. Organize your house. Wana mbeto ya obongisi mbeto cha mbeto ya Queen. You arrange your bedroom. Obongisa mbeto cha mbeto soki ya banini. Ya biloko kitoko. Est-ce que na motema na yo ochape ba mbeto Queen? Est-ce que ochape ba vitre ya Queen? Ya ba Versace. Ko ba Valero nzamba ko sepela nango. Lelo to kobongisa église, to bino église na biso, to tia oya or. Eloko akotela ya or. To bongisa yango, to tia po to bongisi ba kiti to tia. Mais est-ce que nous tobongisi physiquement? Ce n'est pas mauvais. Faut tobongisa physique. Mais est-ce que spirituel peut être spirituel no peta nzamba zo talo moni job nzamba lobike nzamba bombi akangi motema jusqu'à ce que nzamba mutobeti était à que pas satan lobi. Est-ce que tu as vu mon serviteur Job? Have you seen my servant? Est-ce que tu as vu nzamba ko quitter pour Job azaki na ba qualité na ba caractère oyo nzamba zo sepela na yango nzamba yiko témoigner. Est-ce Job satan lobi oh pour faire richesse? Have you seen my servant? Richesse au pesa au monde n'enga ofinga. Because of all those good things you've given him. Satan que mais est-ce que Job? But Job. Awanga ki nzambe na ye. Did he say anything good? Quelque part Job a salaki kati na ye na ba richesse spirituelle on nzamba zo sepela na. Job had those good things. Tango bazolo ba awa ne crains pas. Ce que tu vas souffrir, voici le diable jettera quelques-uns de vous en prison afin que vous soyez éprouvés, et vous l'aurez une tribulation de combien de jours? Les chiffres disent, ce matin, les chiffres disent plusieurs. Beaucoup de temps, beaucoup de tribulation, il y a 10 jours, c'est-à-dire il y a temps et belé. Vous avez un problème, vous avez une souffrance. Symboliser, on a chiffre 10. Au chiffre 10, c'est pluriel et plusieurs. Plusieurs, beaucoup. Number 10 means. Dans le bac, il y a 10 vierges. 10 vierges, et les chrétiens sont mokili mobimba.
Tant que bazolo banabiso les dieux hébreux église ya Yesu Masia bazo symboliser mon chiffre 10. Les symboles Yango moni babi Daniel akota ki jeune ya 10 jours. Matthieu na teka bino chiffre 10 hein. Peut-être son assis si Matthieu on a ôté à biso chiffre 7, chiffre 3. Déjà pour na bongisa on a ôté à biso mukolo nzamba koli. Donc bazolo ba tribulation awa bokoleka na ba preuve ya 10 jours, c'est-à-dire il y a temps évelé. Mais nzamba lobi nini? Soyez fidèles jusqu'à où? When they stop you from all those income support against you, à prévenir bango, sois fidèle jusqu'à où? Be faithful until death. Église à Jésus, il y a une période où il y a makasi kondima ya bato ekitaki. Et comme sur la période où the church was persecuted. They killed Christians. Other people were cut off because of this word. As you read the Bible, all those men of God had a bad death. Jacques, lapidaki. Etienne, c'est-à-dire bango nyonso soko tangi kufa na bango. Ezaki kufa moko. Mususu bakanga honga tia bango na plus. Même ba Paul. Even Paul. Bakanga yi. Bobi mutazolo baba bete foué 60 babi 40 moins 1. 40 ceux qui 40 moins 1. Ba bete ba tienne ba prison ba jeune multiplier tout ça bango nyonso. Mais ce sont des héros de la foi. Ce sont des gens héros. Ce sont des gens riches spirituellement. Alléluia. Mais yo monaka likamba mukie. Olembi. Maman tala bato nzamba solo bana bango. Sois fidèle jusqu'à la mort. Et je ferai quoi? Je te donnerai la couronne. Et celui qui a des oreilles entend ce que l'esprit dit quoi. Et celui qui vaincra n'aurait pas à faire quoi. The one who's going to be victorious. Tous à la riche spirituellement. Quand tu n'as pas développé ma caractère, il y a cause à la riche. La Bible dit que Dieu veut. Et ça n'a pas besoin de nzamba sepelaka na yango. Et mamusu pe nzamba sepelaka na yango te. Oyo nzamba sepelaka na yango to développer yango po yango ndeke comme ça plutôt à la riche spirituellement. Alléluia. Nazaka nazo sala résumé mais to kende ana biso na zanatin. To kende. Luc chapitre 12 verset 15. Car la vie de l'homme ne dépend pas de ses biens. Because the life of a man doesn't depend on his belonging. Balobi na biso ne faut pas continuer. Balobi awa insensé. Nzambe mutalobi insensé ngati. Nzambe mutalobi na mutu wana insensé. Ba ekoloba nini? Verset 20. Mais Dieu lui dit, insensé, cette nuit même ton âme te sera redemandée. Et ce que tu as préparé, pour qui sera-t-il? Il en est ainsi de celui qui amasse. Verset 21 est très important souligner en haut. 21 balobi nini? Most important. Il en est ainsi de celui qui amasse des trésors pour lui-même et qui n'est pas riche pour Dieu. Ah, qui n'est pas riche, hein? Bah, oui. C'est-à-dire, you've got projects. Comme une richesse. Now you rich. Now you think. Na comme na bonjour epelé azo penser ndenge ni yakosala thinking about Zamba bengi insensé but God is calling me crazy. Zamba bengi insensé na butu na kanzamba zwaki molimo na ye yango nzamba lobi awa tala muto asa riche pona ye moko mais pona nzambe te tous à la riche na boyi richesse à mokilité faut tous à la riche na mokilio ya se mais na lobi tant que moi na nzambe za la riche God. Physiquement, be rich physically, matériellement, mais spirituellement, ça l'a fait riche. Alléluia. And spiritually as well. Spirituellement, tout ça la riche. Physiquement, ça l'a riche, mais spirituellement, ça l'a riche. Physically, he was rich. Physically, he was rich, but spiritually, he was poor. To continue. God's called him.
Acte chapitre 3 verset 1 balobi nini? Pierre et Jean montaient ensemble au temple balobi nini? This people of God, Peter Pierre na Jean. and John, Jean oyo akomeli biso livre Apocalypse tozotanga ye wana. written the book of Revelation. Baye kokota na église me bazangaka au monde. Nzoka soko toke na Ancien Testament babi okoki kokende maboko na église maboko pamba te. They say when you go to church, Yesu combien de pasteurs ba église maboko pamba? many pastors come. Bato ka ba pesa offrande pasteur apesa te. Faut pesa. Combien de gens bato bazo pesa offrande bancien bazo pesa te. Ba diacre bazo pesa te. Tala Pierre, il faut te pesa. Amen. We need to give offering. Tala basala nzambo maboko pamba ba une église. Bon peut-être pe la guitare. Pour bible lobi ke kokende liboso nzambo maboko pamba te. Mais bango ba ke maboko pamba. Go to the church. Basaki na ngote. They didn't have it. Amen. Amen. Mais eloko nini ngana za frapper na passage. What has struck me in this, Physiquement basanga kimbongo. physically they didn't have Le moni na verset 5 balobi, et dans le verset nini? Na verset 6 balobi. Alors Pierre Then lui Peter dit, said, je n'ai ni argent ni gold. Basaki na mbongo te. They didn't have any money. Tant batali muto batala They biso. said, look at him. Muto They said, batali look bango. at us. Pierre a And he was continué le looking bongo at peut-être him. à cause de 5 livres. Amoni, ezate. Même bongo offrande, ezate. Azo une église asangi offrande. He didn't have any offering, Atali so ko na or ezate. any gold in it. Mais quand tu n'as pas bazalaki eloko ezalaki ba valeur spirituelle. They had those spiritual values. Bazangaki richesse physique. Bazangaki richesse financière. All those things, Matériel bazangaki yango mais spirituel bazangaki yango te bazalaki but na. spiritually they would reach. Bozolanda. Are you listening? Pierre bazangaki mbongo mais kati na bango bazalaki na eloko oyo elekaki mbongo. They had something that Yango moni balobi. money. Pierre alobi. Pierre lui dit, je n'ai ni argent ni or mais c'est que j'ai gold, but bazalaki na ba valeur moko spirituelle. they've got Bazalaki kati na bango na ba richesse spirituelle. Yango tolobi ke église tokoki kozanga oyo pe ba Pierre bazangaki. Tokoki kozanga pe mbongo, tokozanga pe ba or. Église na biso pe tokozanga na biso boye, ningi tozanga na biso mokie. Mais na kati na biso tozanga na ba oyo pe Pierre balaki nango. Physiquement bazangaki, mais spirituellement bazangaki te bazalaki nango. Yango moni ke balobi ke je n'ai ni or ni argent mais c'est que j'ai bazalaki na yango oyo elekaki motuya. that was more important. Mutu oyo batu pe bapesaka ye. Batu pe bakabola bapesaka basungaka ye. Mais changeaka circonstance à vie na But été. didn't change his circumstances. Mais ba oyo Pierre balaka nango tango bapesi ye kaka. Echangeaka vie ya mutu oyo. Echangeaka circonstance à mutu oyo. Echangeaka destinée ya mutu oyo. Mutu oyo abalaka te mais tango atelemaka tambolaka. Etindi ya bando kosala. Etindi ya koma organiser. Etindi ya bala na ye. Nani oyo etao azalaki na yango. Nani alingaki kobala mutu oyo. Mais ba oyo Pierre balaki na yango. Mama papa. Tozala nango. Tozala na onzamba zosenga biso tozala nango. Ezokoma na ba moma moko ba richesse ya mokili ezozala vanité. Ba richesse ya mokili ezozala vanité. Natali na internet président oyo bangi oyo babengani balakisi lupangu na ye ba Mercedes il y a toutes sortes. Atiki yango akimi atiki yango vanité de vanité akimi abosani komema ba Mercedes. Moi c'est famille bake na Congo, yake na Gabon, mais na Gabon kuna ba Congolais ba babima na Congo. Kuna pe na Gabon fo akima Gabon siko kokende wapi? Where is he gonna go? Kadhafi akufi atiki nyonso. This president died and left Vanité de vanité. Tous on a besoin nango. On a besoin de richesse yango. Mais ils en a première position te. But we can't. Ba valeur onzamba zolinga. Ce n'est pas des matériels, mais ce sont des biens spirituels. Yango moni balbi tous à la riche spirituellement. You need to be rich Yango moni na tel service dimanche passé. Mutu alabi na za riche, mais nzamba balbi pauvre, aveugle, malheureux, nu. Someone said I'm rich, but God says you poor and naked. 2 Corinthiens 6:11. Comme attristés et nous sommes toujours yet we comme nous sommes toujours 2 Corinthiens 6:10. Comme pauvre mais tozali poor, we making other people rich. Nazangaki kolimbisa na komi kolimbisa. Nazaki na vie impudicité mais na komi kotambola na vie kobanga nzambe. Nazaki na vie kotonga natiki kotonga na komi kobatela munoko.
toza ba valeur wana nde tokomi kodevelope yango kati na biso yango eza richesse yoka balobi na biso nini comme nini comme n'ayant rien mais nous possédons lokola toza nango te me toza nango Pierre bazangaki me baalaki nango tala mama yo wana Yesu Masiya okoko mali nazangi mbongo tala yo zo mona ozangi mbongo me kati na oza nango. Maybe you think you don't have money, yo zo mona ondire oza nango te moza nango. But in you you've got many things. Totanga 2 Corinthiens kaka 8-9 balobi nini. Vous connaissez la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ of our Lord Jesus Christ, qui pour vous s'est fait pauvre, riche qu'il était, afin que par sa pauvreté nous devenions riches. Toi riche na Yesu. Toi riche na Yesu. We are rich in Jesus Christ. La richesse, the rich physique, matérielle, toza na besoin na yango. We need it. Nzamba promettre biso yango. And God is promising. Mais ezapena na ba richesse oyo Nzamba azolinga to ala nango ba richesse akati in our heart. Alléluia. Amen. Timothée 1 Timothée chapitre 6 verset 18. 1 Timothée chapitre 6 verset 18. Recommandez-leur de faire quoi? Recommandez-leur de faire quoi? Ask her to do what? Recommandez-les de faire du bien. Recommanded to do good things. Et d'être riche. And to be rich in good works. D'être riche. To be rich. L'église d'Exmine, c'était une église riche en bonnes œuvres. Mais c'était une église qui était combattue, critiquée, rejetée. Criticized, rejected. Bah oya nzambe. Obibiso to tolaka pana mikie. Soki to moni na lupanga ba voisin. Ba mangi komi kotela. You know, our neighbor. Ba manze Dieu ezalaka mona bimi na balabala. To zelaka mbula mukole beta. Mbula soki ezo beta. To bimi na mabanga. Boli misangana zaka gaucher. Et ratakate. Sur le zibo, là c'est gaucher. À ce qui a réglé. I'm right-handed. D'accord, nazalaka na anglais. Nazalaka gaucher. Sur le zibo, là teli. Nazalaka manga ba, ekwezi mango kimi. Babambaka nzete o bamanga eza kotela. Soki ebota bamanga te tokokipe yo te. Chrétien oyo atambola na kobanga nzambe tala bato bakotemela yo. Bato bakofinga yo. Bato bakotonga yo. Église eza nzambe ezalaka kombati. Po ezala banzete ezala bambuma kosala nini ya kotela. Because it's got good. Yo bafinga koto batongaka yo te. No one is against you. Oya nzambe batongaka bakritikaka balobaka n'importe quoi. Bible lobi bakosela biso makambo me bakuta biso na yango. Balobi ozo impidique mais kati na oza na vie wana te. Babino oza adultère mais kati na oza na vie wana te. Balobi na yo kabolaka bato mais kati na yo oza na makambo wana te. Yango neza très important. Eza mabe baloba na yo makambo pe bakuta na yo. Eza mabe baloba na nga pasteur makambo pe bakuta na nga makambo yango kati na nga. Mais bato baloba ne balingi baloba mais au fond na nga nazala clean. Bible lobi soki conscience na yo zo reprocher yo a combien plus fort raison Nzambe. Batou bako critiquer, batou bako loba n'importe quoi. Oh, c'est très important. Tout se peut ça batou te, mais tout se peut ça Nzambe. Bon batou bususu bako betelo maboko bo mais katina yo ozala ba valeur spiritualité on Nzambe se bola na. Oyoka exemple frère na biso Patrice. Abi mama moko boyo. Diagoneza kufi. Tango bake bakune, tango baso kunde, passer kutalobi, mama oyo, azaka mama malabu, mama asala boye. C'est bien, wana bato na mokili. Tango baso ni na ndako. Babi misabilo kwa mama. Oh, li papa bato bunga ki na quartier ba monyo na kolia mama. La baba bato bunga ki na quartier ba monyo na kolia mama. Oh, foyer mo boye pensana na moso quelque part biloko bunga ba monyo na kolia mama. Siko na makambo passer alobaka. Na makambo ba monyo te contradiction. A difference in the thing that they said and the thing that they said. Mutu musu to koko pesa azabo me kati na FK zabongo. Sometimes you can say mutu musu akoko azu église asanga kati na église me kati na za na sorcellerie. It's bad. Mutu musu boko mona azabo yende tazo combattre bino. It can be good but it's batu musu ce sont des hypocrites. Na sorcellerie bolandanga. Bando kipe mingi za so take bango ba mpe ko take yo. Sometimes when you say bad thing about social,
You sit on something and eyalaka bongo people start ya bapase fighting mosusu you. azomona boneka akota na makambo mpo vie de prière mpe eza makasi te po. Sometimes you can teach people Alléluia. because you're scared. basorcellerie bandoki mingi Some sorcerers, bazalaka na esprit ya hypocrisie eloko parmi bakambo mpenza bazalaka nango hypocrite. Un hypocrite eza moto aza na deux faces. if someone's got two faces, nasepelaka na terme moko balobaka na swahili balobaka bapanyapuliza. Panyapuliza ezalaka mpuku aswaka I like the way azofula they yo call them in my language. afuli yo As they eating, aswi wana siko mbula ezobeta fuli yo as they bite you, aswi yo they blow as they bite, aswi yo olamuka they na ntongo blow. balie yo makolo As you wake nyonso up in the morning, po afuli yo alie yo akumisi yo ye moko mutu azopanza yo akumisi yo ye ka mutu azotonga yo akumisi yo ye ka mutu azosala yo mabe they do bad against you. na Matthieu 7 so bandi kotanga Matthieu 7 27 Jésus a condamné ba hypocrite plus de 7 fois. More than 7 times. Abi c'est quand on va tomber branchir tout ça boy azobenga ba pharisien alobi plus de 7 fois. Hypocrite eza mabe. Et ba sorcier mingi ba jouer na esprit wana. Et donc pendant liboso basalaka yango wana. Bazosala makambo. They do. Soki ye mtali mwana wana liye mutu wana. He may kill someone. Akosala tout pour yeba kuteke ye. It's gonna be his best so that you don't know it's him. Alléluia. Amen. Tout créer, tout développer quand tu as ma valeur. Oh, Nzamba azosepela na yango. C'est alors que vous allez riche. Yango balobi recommander leur de faire du bien. D'être riche en bonnes œuvres, d'avoir de la libéralité, de la générosité, tout ça. Et on va le dire, c'est à ramasser ainsi par l'avenir un trésor placé sur un fondement quoi? Hein? A solid fondement solide. Tiens, le fondement solide. La terre a bien sur le fondement solide. Foundation. Avoir, saisir la vie éternelle. Tout un passage, je me reprends à la résumé. Il y a l'église à Esmine, la signification à Congo Esmine de Token. Jacques chapitre 2, verset 5 va le venir. Écoutez mes bien-aimés, Dieu n'a-t-il pas choisi les pauvres aux yeux du monde pour qu'ils soient riches dans la foi? In the faith. Riche dans la foi. Okoma muta motema munene. Okoma muta motema. Yozala. Ezala batu bosusu. Tango na baganza mbete so muta tangi komona. Motema moto. Na benga ye. Na sosola ye. Na loba. Ngana mongala nga. Moko ngai. To argue. Mais de beaucoup comme matéa. Beaucoup motema munene. Soko ki bazolo bakombo na yo. Bazo fingelo mobali ba fingelo bana. Motema komi ya monene, komi motema ya monene. Komi opepelo pe ba richesse nzambe azolinga. Les bonnes œuvres. La Bible nous dit ici. Soyez riches. Be rich. Écoutez-moi bien-aimés, Dieu n'a-t-il pas choisi les pauvres aux yeux du monde pour que nous soyons riches dans la foi? Motemo ya monene, motemo ya kolinga, motemo ya kolimbisa, motemo ya kosala malamu ya motema ya kobanga nzambe, motema wana que nzambe alingi tozala riche. Mais l'église, but now in the church, you're gonna see the pastor. I'm wearing wana fana changer façon koloba. Na wewe mtape église mikolo yo meso ya vitre to limite faut comme ya or. L'église c'est dans l'église il faut tout changer ma voiture. We change c'est que voilà na malamu. Listen to me very well. Église makambo passer à l'obagation makambo eko influencer vie na bino. The word that we say influence your words. Mutu nyo faut somba kari ya che. Moko koma appela bakara che. Ozomba mutu soko ya il faut ça la boy. Makambo nazolo ba effective vie na bino. What I'm teaching you is going to affect your life. Parce que la foi vient de ce qu'on entend. Because the faith comes from what we listen to. C'est bien. And then we gonna see everybody c'est bien. Église veut pas bongisa bachata apiko banana libanda tina kati c'est bien. Totie bakiti or c'est bien. Mais nzambe pas lingi na kati na biso beto zala. What's gone? Bon mona pasteur na lati ba bijou awa me kati na nga na impudique. You wearing jewelry but you naza pauvre, naza nu, naza malheureux. You need to know
pasteur, obi ba péré. Le plus grand péré. Et ça va pasteur batamula na obanga nzambe te. Les plus grands pérés. The most scared people. Et ça bato batamula na obanga nzambe te na kati na église. Aren't afraid of God. Parce que nga soki pasteur, voilà na madame. Because me as a pastor, soki na sana vie a bien te. Non dans le plus grand péré. Non ligate mutai ba fina nga. Non ligate mutu moko bana sona boni mutu mutu jo. Na bani ko chao na pembeni. Pona yebi ke mutu moso zo banga nzambe na yo penza. Soki na moni na ndo ngana chaka na pembeni. Mutu ako prochain na ko asala mutu asana vie moko nanga. Alléluia. With people that's got the same life as me. Bato babanga kanzambe bakozala bamina ngate bazande ba rebelle. The ones that still mais ba oyo bazana via mabende bakozala ba camarade nanga. Won't be my friend. Yango na loba kola na mala. Mathématique na pesa ka biso. This is my way of thinking. Mutu atonga ka kolinga pe camarade yaluka ka mutu atonga. The one who is always Neto alanga na cardifi boy. the people is gonna want. Okomona mutu okozala taché na mingi na za mutu okozana tendance moko. Na lobaka na biso mathématique na pesa ka biso. The way of, soko lingo yeba identité na yo, okoyeba yango ndenge yo loba. if you wanna know your identity, you wanna know identité na yo pona koyeba ndenge yo za. Masolo yo linga koyoka mingi. the way you Masolo yo linga kobeta mingi. Yango ndezo na identité na the yo. things you want to talk about. Yana bato musu alingani ba black te. Oyeba ko kotelemela yo. Atone Kongo. Oyeba ko bato alingine te. Oyeba ko kotonga bato alingina ete. Oyeba ko mbo alingina identité na sa yango wana. Bato musu alingani ba chete. Oyeba ba chete yo ba black te alingine te pour asa bongo. Identité mais ça bato musu alingine. Mais mais que ça ozande bongo. Alléluia. Mais nzamba bazolo ba peut-être dans la riche. But God wants us to be rich. Ah, yes, oui. Matthieu Sunga. Is he helping? Na pesa biso signification kasi ya église ya RCW. Let's talk about the meaning of the church of Matthieu 2 verset 11 la Bible. Matthieu 2 verset 11. Troisième chose, oyo ba marge ba pesaki the third things that they gave Jésus ezalaki nini? Jesus was Ezalaki nini? Ah, basolo ba marge. Ba marge tant que Jésus a botami. Baye kotala Jésus bamemaki trois choses. Bamemaki ba or, après or bamemaki nini? Lança, après bamemaki nini? Omoni mir ni wana ya suka. Ex-mir euti na mo wana mir. Mir ni wana eza ba parfum. Eza parfum, mais parfum yango euti na nzete moko ya bololo. Eza nzete, po basala parfum wana. Ex-mir wana ça vient du nom mir wana. Nzete wana basalela bango parfum. Jésus tango abotami baelie ba or. Mais tandis que soko tangi na Bible ba or ba memela bango mingi ba roi. Mais Jésus abotami ba memeli ba roi bi ezo symboliser que Jésus est roi. Jésus est roi. Yango pour nous symboliser Jésus, royaume ya Jésus, il fallait pas me mêler après ba or. Bah comme me la sous Jésus par ansa. Ansa on a ezo symboliser divinité, bon nzambe. Yango moni ba me la ki Jésus pour nous symboliser que Jésus azanani nzambe. So to show that God Jesus Jésus bah comme me la ye, mi wana ezo symboliser. So they brought me la mort de Jésus. To symbolize the death of que Jésus fallait kufa pour la humanité. That he should die for. Yango moni Jésus bola na malam. Jésus tango ba crucifié ye. Ba yele ki est vinaigre mais vinaigre ngo ezaki mélanger na mur. Ba pétier Jésus a quitter. C'est dit à souffrance Congo bololo, obi Congo bololo. Mais là déjà Congo. Je remember ba kala na mais la plus Congo bololo. Et c'est tagani. Congo bololo est très tagani. Congo bololo, melango bololo. It's very sour. Congo bololo, Jésus ba yelié. Miro ezalaki bololo. It was very sour. Pour symboliser la mort. To symbolize death. Église ya Exmin. The church of Smith. Et dans cette oyo, basalela ngo parfum. They make perfume. C'est-à-dire église oyo Exmin basoleka na souffrance, mais ezalaki parfum ya bonne odeur liboso nzambe.
a perfume of good. Mutu azotambola na kobanga Nzambe, mutu alingi Nzambe, mutu azotambola na intégrité pa Nzambe oza lokola parfum ya bon odeur. The love of God is like a perfume of good odor. Église oyo Nzambe areproche yango te, mais Nzambe biso va continuer bazala toujours fidèle. Même na souffrance bazala toujours fidèle. Même na tribulation ya 10 jours oyo ezo symboliser tribulation ya temps ebele, mais bazala toujours fidèle. Po vie na bango ezalaki ya parfum, ezalaki lokola parfum. Love was like a Na kati na parfum yango balobi ewuti na nzete oyo ya bololo. perfume comes from the Vide koko koma bololo, osobanga Nzambe bozomona bololo. Amen. sour. Au fur et à mesure ozokangama na Nzambe bazokoselo makambo. Au fur et à mesure ozokangama na Nzambe ozoleka na bakomba. Au fur et à mesure ozokangama na Nzambe bazorejete yo. Au fur et à mesure ozokangama na Nzambe bazokréer ba problème. Mais sois toujours fidèle à Dieu. But keep faithful. Yango neza parfait kitoko. That's the good perfume. L'église oyo ezaki parfait. This church was a perfume. Yango ni Jésus. Tanga botamba memeli trois choses. When he was born, they brought. Jésus tango akufi. When he died, Joseph d'Arimathée. Joseph, Nani Nicodème. Bayeni bambome corps à Jésus n'a pas fait ototanga. let's read. Totanga. Madame tout totanga tocha ngo kateme totanga. Jean chapitre 19 verset 39 balbini. Tala maman Nzambe pe na compliqué. You know the words of Yango God ba is very ko complicated. négliger bango te na vie. That's why Nicodème. the person is important. Bato musuto to négliger bango te. Jésus akufi. When Jesus died, Pierre alaki wapi? Pierre kuta wanga na ki Jésus akimi. he denied Jesus Christ and went away. Ba disciple à Jésus Jean akuta tabite Jean azalaki na sama kola Jésus. Jean yabi Jésus atali Marie. Abisi Marie. Voici Jesus looked at ta mère. and Jean abisi Marie alaki wana na se akua Jésus ozolela. Mary was crying. Jésus atali mama na ye. And Jesus looked Obi at his mama mother. mwana no ya liboso oyo boti o souffrir mwana na peut-être botaka na césarienne mwana na peut-être ese mwana komplikaka yo olia manga te olia bisikiti te olia ndongo te olia bololo biloko na nyonso olia bapapa bamona pasi olia soki ya ngai ye omanga ngai ya mopeswe oboyebo abamama mpe yango kolekisaka omono osali okoyena obema baboyango bakala bapano bazaka bapapa mpe balekaka bongo bapapa so bazala pembeni na mama komona mama mpe alobi nango zwa okakawa ndonge olokoli manga bololo It's just the way to catch you. alleluya Amen. Maria azolela mwana parce que Maria ayebaki ke mwana na nga oyo ya liboso moto akokundanga mwana na nga oyo akokundanga commentaire mosusu ezolobake Marie ntango azolela bo Joseph akufaka déjà. Some people say Joseph was Babi Joseph est déjà kufa mais Jésus pourquoi la mutaka papa ne Joseph était point d'interrogation. What did he wake? Jésus Joseph babi awa déjà Joseph Yeah, they akufa. say Joseph Soki Joseph akufaka Jésus abandoko na musaba pourquoi la musaka ye? Marie azolela Jésus po ayebaka ke mwana na nga moto akosala nini. maybe you were thinking Mwana na nga ya liboso ye wana moto akokundanga. was the first Papa child. mobali kutu déjà kufa na ye mais mwana oyo moto akokundanga. Already dead. Marie azolela Jésus azolela na bomama azotalaki mwana oyo efala kundanga mwana oyo mwana na ye Bury me. azolela mwana na ye Jésus atali na ye amoni Marie Jesus looked at Mother amonaki Mary Jean talaki na pembeni na ye and John was beside him. mati yango mpe déjà na te bino I think I've mais talked cette about parole de it Jésus sur before. la croix donc on doit prier And he was praying. oyo ezala na basuminga soki ozotelapele cette parole de Jésus sur la croix Jésus atali Marie And Jesus ayebisi looked at Mary. Marie atali Pierre epuis atali Jean ayebisi Marie voici son fils mais Jésus apesaki responsabilité ya Marie mpa ya nani He gave the responsibility of Mary. atali lisusu Jean ayebisi Jean voici This is your mother. c'est-à-dire Jésus apesaki So he gave the responsibility of Mary to John. ya Jean mais tandis que Jean azalaki pe cousin ya nani ya Jésus John makambo was mosuku the oyebaka brother yango ta tozoloba kozanga connaissance of Jesus.
Jean na Marie. Jean akobenga Marie Mama Kulutu bien Mama Leki. John transformed Mary as Bazaka ba cousin le fils de Zébédée. Et nalobaka na biso toujours Jean-Baptiste. And I say John the Baptist. Bazalaka lisusu ba cousin They were cousins na Jésus. to Jesus. Bazalaka bango ka batu ya famille. They were from the same family. Mais eloko nini na nina loba? But what we want to say, Jésus va bomber. Donc va bomber. Awa tozotanga na 19. here Na we 39 balobi Nicodème auparavant était allé de nuit vers Jésus. Nicodemus Mais aussi who went apporter through the night to Jesus un mélange d'environ de combien combien de monnaies? of about 100 pounds. Hein? 100 100 livres. pounds Il y a ma parfum. of his perfume. Assommé parfum na grand chien. Bought his perfume. Il y a cher. Assommé yango na mbongo na ye. Before he Abimisi yango. old man. Yango bato mosusu hein. Tala Nicodème oyo babengi azalaki disciple ya Jésus. Boyebi yango. Nicodemus, they call him a disciple. Boyebi yango te. You know that Azalaka disciple ya Jésus. Tala histoire na ye. Ye azalaka mokonzi. Azalaka docteur de la loi. Et moko azobanga bato balobana butu akendaka ne pa Yesu. but sometimes at night, he's gonna go. Abo bato bayebe na butu He akendaka. doesn't want people to see. Yango ezala By night, bato mosusu omona ye na eglise te me na butu ayaka ne pa nanga pase. Na butu obenga pasa. Kala zo eglise te mpona sa chome. Zwa mwa 50 oyo bokuta sala. Alléluia. Amen. Akendaka na butu pa Jésus. Sometimes he went to Dans Jean chapitre 3, verset 1, babi Nicodème ayaki na butu baboyaki na moi bato bakoyeba bakoloba. say he went at night to Jesus. So C'est-à-dire eza na bato mosusu tolingi toloba what we want to say baza na biso na molimo, mais peut-être physiquement tomonaka bango te. Nicodème aza classé parmi les disciples de Jésus. Biso tolobi yango. Jésus akufi, Pierre fou. Jesus died. Jean toyebi te soki akendaki wapi. John, we don't know. Tade toyebi te soki akendaki wapi. Badisciple nyonso ya Jésus All balimo. the disciples of Jesus went Po bazobanga bakokanga bango. away because they were Mais scared. Nicodème But Nicodemus na Joseph d'Arimathée and Joseph bake bazwi corps ya Jésus. Olandanga bala. when they took the body of Jesus, Basali ba démarche wana. Olandanga. Basali ba démarche ya kokunda Jésus. Ba disciple baki Pierre Kutu. Moi si mo baki yo pozalaki ne Pierre awangani plus de 3 fois. said to Peter, you went to mount the Jesus. Awangani tanga zo wangane na ba film totala peza zo sala bo. He was the Pierre kala ba mande de ba bete so keza ka pe bo. we don't know if it's true, but it was true. Alors bi façon na ko lo ba pozalaki na ye. They say the way you El mo talk akina musika zo is way more Jesus. And when akesika mo bazotwa bapelisi moto ayebi kobomba bala ye abomba ba bayebi babiyobo alaki na ye and they look at it awangani and say, you as well were ezalaki na bato moko batelemaki mosala na nzambe ezoluka bato batelema the work of God bato mosusu batelema yo moto bazokritike bato bazoignore telema posunga mosala nzambe ekende liboso Nikodeme atelemi ariske oyo esalamaki su na butu te azalaki na etape moko ezalaki na butu eza na bato mosusu basungaka eglise na butu eza na bato mosusu basungaka paster na butu eza na bato mosusu basungaka na bapriere eza na bato mosusu batiaka mbongo na bango they put the money na kan bato bayebi te mais ekomaka na bamoma mosusu ezosenga su butu te ezosenga bato bazwa le devant bato batelema balobaka biso totelema mpo tosunga protocole ekende liboso biso totelema mpo tosunga orchestre ekende liboso biso totelema mpo église na biso ekende liboso jésus akoki kopola te jésus azoteya biso maloba kitoko jésus azoencourage biso jésus azomotive biso akoki kotikala wana ni te Nikodeme atelemi alobi nga lisusu nakosunga na butu te nakotelema mpo nasunga na moi nakotelema mpo nazwa kor ya jésus at the day to help balobi atelemi ake asombi parfum he bought a perfume. ya combien de nini It was 100 pounds. ya cher It was very expensive. tala moto oyo azwi parfum ya grand prix mpo na yesu yesu oyo oyo ateyaka nga yesu ayebisaka nga banselemaki mpo nabotama nabotama mbala mibale mpo nakota kokonzi na likolo te nakotika nzoto nepola For te the kingdom. abimisi somme d'argent ake asombi parfum Perfume ya kombo oyo
Nini? Kombo nini? Eh, na moni so ba chesu komba parfum musu wana kombo na moya nini? Aloe. Eh, ça rappelle la parfum moya na kombo yo, hein? Na mona la parfum, mais na parfum moya na kombo. Aka sombi yango. Azali mo bateli na ngai. Symbolize the suffering. Symbolize the suffering of Jesus and the buried him. Amer pour le souffrance. Mais il a qui fait parfait à bonne odeur. Il faut son Nzambe. Bateau bazo souffrir pour Nzambe. Bazo seka bazo tonga bazo rejeter yo. Mais au kanga mi Nzambe na ina bisayo oza parfait à bonne odeur. Kanga na Nzambe na yo. Sois fidèle. L'église à Jésus. C'est dans cette période. Dans la période, il y a Éphèse, où il y a premier amour. Et dans la période, où il y a période, il y a Esmil, où il y a l'église, les gars qui ont persécution, souffrance, mais pas qui fidèle dans Zambé. Il y a beaucoup de la période, mais sois fidèle. Tu peux te dire ce matin. Je pense que nous sommes à la ligne de Pégam. I'm going to stop here. Pégam, il faut sauter à matière pour la compréhension. I want you to have a good Dimanche, il y a ceux qui nous ont reçu là. La Pégam, la Tériadir, la des églises. La compréhension, madame, beaucoup déjà autant à mon andako. You can even read it Donc, about il y a the church. autant à l'histoire, on a parlé de l'église. On expliquer les capotes sur les 7 chandeliers. About the 7 candlesticks. Amen. Amen. Let's God be praised. Tout est le monde. Développer quatre noms de caractère aux Abazolinga. Develop all those behaviors, Richesse aux Abazolinga quatre nayo. all those richness that God wants in Et cette richesse-là amènera les richesses physiques, richness gonna bring richesse matérielle, material things, richesse spirituelle. riches. Mais ce qui est très important devant notre Dieu, c'est la richesse spirituelle. Parce que la Bible nous dit Dieu ne regarde pas ce qui frappe les yeux, mais Dieu regarde le cœur. Mon thème est devant nous. Est-ce que développer déjà quatre richesse spirituelle? Develop the richness of Yo, yo,